kebiso ma be to ba zela kibiso vraiment de akoze la neto zabu zela kibiso to komi kutu do pema ya faire mais place bango bazali obi mo esa wana donc pas moyen kutu obi wana bazo benga biso boya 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 bale bedo pas moyen kutu ko filima ngu place wana na micho to ta ko songa suko nguma to jipa la police et tikali ya bachana tikali